Bon, mbote na bino, eza ngai Bienvenu Sene. Toye lisusu mpona mateya na biso ya lingala. Mpona komona mateya nyonso, il faut kokende na senemongaba.com to mpe oluki na YouTube conjugaison ya lingala, okomona yango. Mais na senemongaba.com wana okomona ba mateya nyonso ya lingala oyo nasi napesi. Bon, tomonaki na liteya liboso ya conjugaison na lingala, babenga yango libongwini. Donc tomonaki na ntango mambo ezali kosalama, nasali, nazosala to nazali kosala to naosala to naza kosala, likambo eza kosalama, to na bomesano nasalaka, esukaka na aka to na. Donc oyo euti kosalama esukaka na i, oyo esalamaka momesano aka, oyo ezali kosalama tobakisaka kozala, kosala. Tomonaki na liteya ya mibale makambo eleka, donc oyo babengi na français le passé, makambo eleki. Donc toza mpe na nasalaki, wali soki na aki, soki naza kobeta lisolo ya likambo ndenge elekaki. Nasalaka soki naza kobeta lisolo ya likambo eleka, kasi eleka mpenza kala. Nasala ezali likambo eleka, kasi ti lelo oyo biyano na yango ezali nano. Donc nabotama na Kinshasa, nazonga Kinshasa, hein? Donc on va continuer. Mpe tomonaki susu nazalaki kosala, elingi likambo ezalaki kokoba, kasi na mayema leka. Na liteya ya misato toye komona posa to etinda. Posa to etinda ezali likambo oyo nazali na posa esalama to natindi esalama. Nakoma na moto: sala, zonga, kende. Nakoki mpe koloba na ndenge ya mwa kimia: osala, okende, ozonga. Na nyonso tokobanda nalamba, nalamba, olamba, alamba, tolamba, bolamba, balamba, bon, elamba. Donc lino bamachine elamba. Bon, voilà. Lelo totala mwa lite eteni ya liboso ya conjugaison, mpo libongo eza biteni mibale. Lelo ngongo etikali tomoni ezali mingi ezali ya makambo ekoya. Soki likambo ekoya, tokoloba yango ndenge nini? Nakolamba madesu, okolamba madesu, elakisi likambo oyo ekosalama na ntango oyo ezali koya, to lobi to nini. Ok, donc omoni ke tosala ndenge tozwi likelelo kaka ndenge ezali mobimba na yango, kolamba. Nazwi, nabakisi na liboso na yango ebandi oyo elakisaka moto azosala likambo: nakolamba, okolamba, akolamba, tokolamba, bokolamba, bakolamba. Donc wana mpona makambo ekoya. Donc neti nakoloba ndeni nakolamba madesu lobi, mokolo ya mitano ezali koya, tokokende na Mbenseke, tokomata ngomba, elakisi nanu esalami te, me ekoya. Donc wana ezali makambo oyo ekoya, donc oyo babengi na français futur. Eza mpe na lingala mosusu oyo mpenza ya kala to ya mbandaka, babakisaka mpe na mosusu nde na ye. Au fait, bazwi likelelo ya oyo euti neti oyo euti kosalama, obakisi nde liboso, hein? Nde nalambi, hein? Nde nasukoli, nde nazongi, nde okei. Kasi eza mpenza likambo oyo kosalama na eza te, eza lokola likweli to na français babengi conséquence. Soki olingi osala neti conséquence na phrase na yo, hein? Ah, donc nde nakei kosukola, nakosom, hein? Donc nakomba nanu ndaku, nabongisa nanu ndaku, nalamba, na nsima nakokende kosukola, hein? Biso olobaka bon, nasala misala, nazali kosala misala awa, na nsima nakokende kosukola, ou bien nakobakisa na nsima nde nakokende kosukola. Alors wana lingala ya kala bazaloba: nalamba, nasukola, nabongisa biloko awa, nde nabimi, nde nakei kosukola. Donc toza na nde ekoki mpe kozwama, kotiama liboso ya likambo esalami mpo tosala na neti na makambo ekoya, neti futur. Mais na lingala na biso ya lelo. Tosalelaka kaka mingi nakoya, okolia, okozonga, bakosamba, hein? Donc eza bongo. Voilà, awa eza eteni ya liboso ya libongwini to ya conjugaison. Lite oyo ekoya sikoyo, tokomona baoyo babengaka linoko to infinitif, bandenge ya linoko. Na lingala, bainfinitif to manoko ezalaka ndenge ebele. Neti moto abi te wana, tomona yango mbala nsima. Ok, otikala malamu.